Bandeko babolingo awa tozali na siège social ya parti politique pour l'action PA na mokuse parti cher na Trifon Kinkei Mulumba autorité morale nango avec un pas d'idéologie na commune ya Limete Bwebake bayaki awa pona kosala matinée politique na bango de façon que balobela likambo etali renouvellement ya fidélité na chef de l'état Joseph Kabila Bang fils de la paix likambo ya facilitateur ya dialogue politique pe edem kojo fale ebetama awawa pe masolo ya dialogue politique ango oyo mokonzi ya mboka na biso a bengisi pe ba makambo misusu de façon que moto nyonso azala éclairé nyonso yo pona ko kabisa bato ya désordre ba colocante oyo ba liko kotsa embrouillement na population na ndenge ba liko pesa interprétation mususu ya mabe ya article 70 ya constitution ya mboka na biso na boule ya kokoti sa lisusu guerre ezanga tina na mboko yo et pourtant ba kongole ba baya bitumba lokola nkolo boule ya AS Belge Désir Kabila autorité morale ya parti politique PA Trifon Kinkei Mulumba la fierté ya majorité présidentielle là qui tout fait tout flamme tout le monde akoma ki d'accord makama lobaki kutu na suka bayamba ki pe bato ya sika ebele oyo bayaki okota parti oyo ya action PA impact na idéologie PA Nasuka nyoso Trifon Kinkei Mulumba la fierté de la majorité présidentielle allo batepo azo zero biso tozali batu ya vision partagée tozali batu ya conviction tozali batu to changer ka changer ka te oyo kinkei oza mutu moko ya mayele mingi yake pa na biso na ye pa na bino pona sala nini En tout cas, pour Nabiso, parti politique, et bon, quand ils ont des boyés, toujours proche des militants, na yango pona côté à Bango, Trifon Kinkei Mulumba, la fierté majorité présidentielle, impact y a danger, na Bamboko, qui dit mieux?